Fi o Karine ba lokaye. Ya Myriam wete. Maya ya chéri. Oumela. Hey Myriam. Coup de chapeau serre. Oumela place au vandi. Oumela pour na ebike yom te boaki photo ana. Nan kope na kana. Mouni photo. Oba fi balikata. Mouta boaki yom eza Feliti gratte. Feliti go fingye. Kolobi okinek. Biso do beta un par un. Yo fona yelo un par un. Posan doko pou mwa na boutou. Mwa na on dan tchor. Misala ma be. Ma bole a botite. Ma belle est un coucou et un yo botite. Yo ko melissa te. Ma belle est un coucou et un dengenini. Karina baby si ba chance si combien na vie. Bino bat moyo finganga. Nga si na bala na zana potu wa soumi langa ndako. Donc là j'ai vendu cette maison. Donc moi qui suis na pavion de la décider. Si ko bino boya ou finganga na nini. Karina banako china ba mama batu autorité. Ba mama to mikolo eh. Bande, on a essayé nos vérités. Marie m'a quand même NK salaka, n'Angelika na lingati, mais c'est des filles que j'apprécie quand même. Façon imagination, façon mentalité ya mutu. Mutu faut zana bagage. Soko souffrant na vie au kemba na vie. Les le foyer ba loko nini faut ça la lobby na venir na yo. A venir te bombe la rabis ma kambe belé. Soko zoba oyo ya mwana ya mama oyo, azo finga non Angelika. Angelika ba bo tole mobali. Mais Angelika c'est la vie ne ko leka yo na minute yo. Bo ebe bon camarade no NK. O ya pesa yo akabela yo. Omoni nenga la ki soki azama ele ko leka yo, a comprendre que yo za tono vide. Mutu na toboka. Mama kamo don se no le le mariage à grâce. On avait parlé ça il y a 3 ans passé. Grâce à Bi Josiane. A benanga. Nga boka na histoire nga na bima po bana o ba fingela nga bébé se nzongo na vie nga Emilia nga na répondre bango evan ba tant tant grâce ay ko singa pardon mutali boso na zo téléphone c'est grâce témo abenga nga mazo ah moni pardon nga na singi bolimbi singa mazo na famille pauvre iza ba erreur rebelle na sala cette fille m'a parlé abenga nga tile loka mazo mazo kai m'a parlé de ça et kèr nga tiki nga pan. Qui est qui a blessé? Aleli, aleli, tu sois na grâce. Donc, tant on a quelqu'un, on a qui obligé na mon na grâce. Na za, grâce à qui na matad. Grâce à ya exceptionnel kaka kaka ponanga. A longwa matad imazu na ozo na lobby. Non, qui nous coûte na maman. Tout cas, grâce ba 2h bien 3h du matin pendant na hôtel on a na ville. Abi na ke pa maman na tno la la kuna mena. Tongo, tongo, nous obligé na zonga matin pour que vous dédonnez voiture nanga. On avait parlé beaucoup avec Rastemo. Cette fille, elle avait la tête, elle avait le projet. Karine nous a ndoki. Nous avons appelé histoire à l'ikata. Oh, yo, te kofi ba tigre. Y'a Myriam a ebisa ko lobo moko. Keba na moto a batamio. Keba na venir na lobby. Oko sengaka pardon. Oko sengaka pardon. Parce que au blessé batou trop. Mais c'est qu'on n'est pas fali. On recommande nana ketchup na lisoko. On recommande ba fana na lisoko beti tatouage zoki so tangisi makila. So ki bongote, oko le kate mon de ko moi si. Yo fwa tangisi makila na masoko beti nana. Ketchup. Elombe. Feli, ya feli, pas feli. Respect, moi mbalo te sa moi mke. Et ta keza papa respect. Pour yon to simi ma bende la ya makambo mikolo. Ou bi ocha mutakala na ite. Po opese makambo. Ou chaka be fi be lolo. Nenga sisa. Nenga beta pipe. Pi. Ya fe la yon ke musika. Tabi ngana lo chaka be fi be lolo. Ngana ananga mobile na sambo anangati. Petu a manke nga me ngana longo la yon kalesona na founiar. Bisu doa ba toko la sab. Toko chaka ba registre mate. Po ne zandenge na bisote. Ndeti nga José ni zandenge na ngati na Myriam do sola depi ça fait depi bo beba na Myriam depi to soane Myriam o ti ko lo mona moti ya Myriam na internet ye uti to zo ma weli sati lo kwayo Karina na misala mabe Karina zambo mi pese sto avant na Karina baby saka ba vie ya batu Karina baby saka ba vie ya batu na vie na emonko yo lala na musicien o lali na o mabe o lali na o mabe o lali na oyo o yebite lo ni bazo ti kilo na nzoto. Moi si na veni Karine wana mkolo na ngamena nenga vibe aussi côté manarate mu jakina ye wana auto ko bimana la duchesse moi sa la duchesse alandie na kishasa mu jakina tiki eh pardon mono misu makasu kwa zumu nde na tika do muni mu jakina kimaki mais mu jakina na ye na ye na mu jakina akoma na kosa liaka mu jakina na se na ebi sa ndo likamunga bia kuma ko benga coach we ba coach wa Belgique ya Londres histoire à grâce coach wana moi na koma ki moi sa coach.
aviva kana image ye ba tumsu ba ko réciter ye foka kazwa vie yo ko kobota kobota te libele se kwe yayo masama ko le se komuna a jusqu'à 48 ans nzoto nzoto komuna ba mikolo ba profitera nzoto tango za bo jeunesse ni tinga na Afrique na bala na poto na na Bali moi ça profiter tango za na bo jeunesse grâce à botité grâce à botité bomona mwana nzoto muketai nzamba zo sala la katine pourquoi zo sala libala malonga te yo bimisaka sema sa ma ben internet c'est diable ke isa oi oh, azana katine c'est un diable ke utanga ko nzambe tro na munoko utanga ko nzambe mingi na munoko no po uzana misala ya diable na katina yo bo remarquer ba to batanga ko nzambe mi ba ko finga na internet nda utiliza bango diable dima ya ko la sam kili ke yo ebi nzambe po o detruire bana nzambe o baby sabana nzambe karine yo baby sabato belé o baby sera via mwana na grâce on dit mette que le loka sa koya ba poto azongo bi ke grâce na visa France o ye bien mo très bien o beli liboma o ba camarade na yo jour grâce au salam avant mariage ba camarade ni ba bengi ba ebi se dozuma puta grâce mwana na bela liboma tant yo négliger le loko moko ni pambo nzamba tinde la kyo o isa punition nzambe o isa punition sali ba ma bebelé au semet ma maman ata bo fininga ngana olo baneka vérité pour changer ata lelo bokangisi les 100000 euros soka tan avenir tan na projet ta kana misala dzabe ya diable katina mbongo wana ekesi le kisale lo kote bo mon muntu ki azana nda kote ana vie malonga tena kini ana lupango te awa kumisengi nuke na lai na mbeto 4000 euros 5000 euros eti mili na mtabana kutaba video ya mbeto mtalibu sunga mtabana ba video ya kuizi na bafinya sotunga fiyana na kina rivanga talama na ko c'était pour grâce à l'obama bi josé total à abino na poto total à abino ne bofinga ba musicien total à abino total à abino do kanga ba panzi mabe fiyana ba nota langa de afrique a moni loko na zana onkati nanga angelica na finga ma combien de fois na finga tinga moko na finga e ce qui le loba musicien ba moko finga ma isa pona mbuma mabe ya fiwana yakansa ki ayeba ki lobité mais même il est lopé ayeba ni ya lobité ni ngazawana même siko au imaginer 50 ans été au imaginer dans 15 ans 20 ans été parce que asa mbuma ya mabe ya diable li loto yo finanga ate ko lobana nga josé ni yo zabenga na za marié na ebo jere ni bala nanga ya na isaka grâce na bi grâce nzamba ko guide ko kene loin mais ta la place ozo kende grâce ko nanga loyenge na sala na internet te na kana vina kosote na kama mama na ndako mazuya solo na mona kana kompatu vivaka ndeni butere interview de sana grâce mais na privé de beta belé avant interview na privé de beta kate belé grâce linga mobile non soza mobile za fidèle nae ale lo grâce te mondenga ndini simukili pe une fille pauvre famille o yelo côté mama na lala na mabelé na ndako no kanga photo oye bali lo kanga photo mona nga bien kanga nga photo mon anga bien lobi okoka mwanga. Bo binze mwana, kanga photo lobo oka mwanga. O kanga grâce te no photo. Mama wana koyaka poto kumuna raba koko na e. Eke za isengo po na yo mama no na poto. O sambu sa via mama na yo kabo. O sili sa mama no na valer. Karine wana fi li babe, wana fi a chancite, o kasako wosa la mariage na rêve, grâce te ma korje yo. Peu de nos seuls vidéo qu'on a eu que grâce témoin à bateau balobi la qui n'a pas ri grâce témoin à bateau balobi la grâce témoin à bateau balinga car mon ibatou c'est internet n'est n'ingani félicitations car une soupe très na soni i car une yole la au mon ingulo mili mon bébé bima quand attend à Jésus wa boko Jésus boit quel acam mutu na libo mana bangulo bakuma babuma la qui se zaka ingulo mon bongo nta bata mi wali kuna maeli et grâce témoin c'est le mariage n'est n'amour à bateau te mon balazan a vie tokos au raté libale et soyo maman, je suis en train de faire des visites. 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 Mais grâce à ce que je suis en train de faire des visites, je vais voyager aux États-Unis. Je vais voyager à Dubaï, je vais aller à Bélé. Je vais camions car moi, je vais aller à Nakini. Je vais aller à Maman, je vais aller à grâce à ma somba. Je vais aller à chance. Je vais aller à Mboli. Mwana lipambo lioza mwana malchance. Wana ba demo na nzoto no 6666. Ozana mwana nzoto no Karine. So kangi page no fongola. Okipe so te zui vertige. Wana kona Karine na beli liboma. So Karine na beli liboma te Karine na koko reponde grâce te mouté. So Karine na beli liboma te Karine na koko reponde grâce te mouté.
Karine ça répond de bandeko hein pour abeler liboma à comprendre et le négligé qui ba négligé dit qui te dit qui va me manquer à boue au négligé ndereni mon bala au tel mon carter à terre fimo bien tena qui na pe full comme ko benga allô allô entre tel bino ba mon ko la seso dondi tout le monde a dondi hein ko la seso héritier tout le monde héritier hein ko la seso yo la seso mi bali comme na mboko nana vivant na hôte chance que ka boue zéro chance comme aussi le ka boue. Ba chance na ngaya bo mwane tika linga kaka nikona na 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 webinzi mwana sinja yemba ba chance ile kio kaka boy po ni kusukula nzoto ile kati omingi na kishasa oyo kizua ondima kite yo kasio ile ki grace temo grace bake ko mingi sa mukini me mwana na na sisi ko ningi so na vite mwana wana na sisi yo futi okusinga mama na grace pardon mwana na na sisi ko ningi so yo lelisa mwana no lelisa mama na yoko lelaka ka nimo lia bambunga ba mama na tina suka ya vina yotiko tole ba mama mama na karino ko lelaka na ibiso fete karino ko lelaka bambunga ba mama tu yo liaka tina suka na yo oko lelaka grâce te mokotiko ta ko lelisa ko na vi o comprendre que nzambe alekina muto yaka na parole nzambe na limunoko mama langi ayela biso parole de Dieu mais ezaka muke bandimaye ba misu ba boye ti akoti mabele mutandima ya ba misu ba ntima kaite mais azana batu pe na sifem si ba no croire na ye eza pareil na yo lokute na kindoki no kaka mukie na ba ntima ko mais nzamba ko laksaka batu mukilike yo zana misala mabe